Alors on a souhaité d'abord bino un peu lamu ndenge tozo kende toyebi ke week-end banda da 2 jours na souhaité bino bon week-end mais lelo naza vraiment na makambo mingi te mais na memeli bino patu oyo biso nyonso tolukaka. Alors na bato biso nyonso tolukaka banani bato bazoluka kobongisa Congo. Ndenge na yebisa bino ke na émission na biso ezala toujours tozoluka kaka bato oyo baza kobongisa Congo. Alors yango lelo na memeli bino bato moko ya association socio-culturelle o babengi yango Congo ya Bwanya. C'est-à-dire que biso bato tozoluka solution na mboka na biso Congo. De lelo bozala prêt po tokoka kolanda toyeba eloko nini bandeko na biso ba memeli biso po porter quand même idée na makambo o ya mboka na biso o tozoluka solution nango. Alors omoni soki idée ezaka ka ya mutu moko mutu wana okendeka na nzela na ye. Boyebi ke démocratie normalement ebana na mboka na biso tango bakoko na biso babandai kofanda na se ya baoba po bakoka koluka solution ya ba situation oyo ezolekana na kati ya mboka. Alors nazweli bino ndeko na biso moko awa bandeko na biso ya voilà bon excusez muke parce que tozana moi ba makambo moko technique ndenge zalaka boyebika ba secret ya technique. Voilà. Alors voilà bo excusez bo zala toujours bo brancher bo zala toujours wana bo bangate toza koluka solution moko boye po tokotisa bino voilà. Bon, kuna bozuite mais de là. Bon, yango lelo na ndenge na yebisaki bino au départ toza na association socio-culturelle Congo ya Bwanya mpe ya Sika. Naza na ndeko na ngai awa na loboko ya gauche na loboko ya droite. Bako se présenter bango moko po tokoka koyeba baza banani. Yango na bandi na loboko ya gauche ndeko na ngai se présenter nano pesa kombo na yo na ba téléspectateurs nyonso kuna balanda yo soki ozali nani après tokokome pa na ndeko na ngai ya loboko ya droite. Merci beaucoup ndeko Jean-Marie. Na pesi nano bandeko nyonso to bazolanda biso mbote. Ngai kombo na ngai Koko Bolenge. Nazali moko ya bakambi ya lingomba oyo tobengi na kombo ya association socio-culturelle Congo ya Bwanya pe ya Sika. Voilà ndeko na ngai yo ozanani. Merci mingi pe mbote na bandeko nyos ba ko la biso. Ngai kombo na ngai zali Christian, papa Christian Wabi. Nazali membre ya association de Bengi, association socio-culturelle Congo ya Bwanya pe Congo ya Sika. Nazali na département ya recherche. Ensemble na papa Koko. Voilà bandeko na ngai ndenge bolandi wana ba présentation na ndeko na biso Koko na bandana no epa na yo ndeko na biso Koko. Vraiment tozwaki invitation oyo na retard. Na s'excusaki d'abord epa na yo pour na lobake nazwaki yango na retard. Il fallait na assister pour toyeba loko nini oyo Congo esengeli po ebima na pasi oyo. Yango na moni awa ezalaki juste le 12 mai oyo 2018 na Tottenham. Alors papa yebisa nanu biso exactement eza nini? Association, parti politique ou bien nini? Ezali parti politique te, ezape charité te.
mais ezali association socio-culturelle Congo ya Bwanya pe ya Sika wana nde kombo nango. Mais pona koloba na ndenge olobaki olotuni milulu oyo tozalaki nango le 12 oyo eti koleka tosalaki conférence débat po totalisa baposa na biso. Baposa na biso toza na kondima eza baposa ya bana nyonso tu ya Congo. Mais totelemaki tomeka koloba bandeko oyo bayebi biso te bakoka koyoka biso. Yango thème na biso tozalaki na sujet na biso totiaki d'où vient la chute du Congo. Totunaki motuna et ya notolobaki pe topesaki solution pe ezali. Toza na solution oyo tozalaki ko proposer. To développaki ba thème oyo fallait ezala développer ya la misatu. Thème ya liboso ezalaki combattre le bon combat. Combattre le bon combat oyo to développaki mais to kindaki na mibale ya suka te mais to sukaki même na katikati parce que batu ba monaki yango intéressant mingi et moteme komaki ubeta il fallait batu ba intervenir. To yango to développaki moi muke combattre le bon combat. Combattre le bon combat elingi koloba nini? Koyeba adversaire azali wapi, kombo na ye nani? Pona koyeba kobeta masasi place ya azali. Et la plupart de fois toza kobunda sans que toyeba adversaire na biso azanani. Yango to mekaki ko démontrer moi muke ce qu'adversaire na biso azanani na thème wa liboso combattre le bon combat. Deuxième thème to ngaki to développer te parce que toza na réunion le 30 juin. Deuxième thème ezalaki les amis du Congo et les collaborateurs du Congo. Tonga total ça va amis à Congo ba nani ba collaborateurs à Congo ya nani. Et la troisième tonga qui to développer ezalaki la prise de conscience de la renaissance du peuple congolais. Donc mbotama ya sika. Et nyoso tu wana ilingaki ko mema biso na unité ya diaspora. Mais to koma ki wana te peut-être tokozwa temps ya koloba ngo mwa moke mais yango nde tokokota mpenza na mozindo le 30 juin. Voilà bandeko na ngai le 30 juin toza sur na réunion je crois koza na même place. Na même place na voilà boya ebele bandeko oyo boza na besoin tokoka kobongisa mboka na biso Congo boya ebele le 30 juin pour que tomeka kosolola. Oui papa nayebi te question na ngai ekozala peut-être na bino mibale pour na koyebisa biso eloko nini vraiment objectif na bino ou bien nini association na bino ezali vraiment nini bo expliquer na no batu eloko nini bolingi kosala na association na bino. Ok, ekozala malamu na kosenga na yo soko kosenga na régie tomeka ko projeter vision na biso batu pe batanga et puis tomeka na ko commenter batu bakozwa mwa clarté moko déjà moké par rapport ya vision na biso na ba objectif nini tozo ko poursuivre. Voilà, régie bwakera na biso mwa moké vision oyo eza na makoma kuna peut-être bon mekana no kotala ngo bon on attendant yozo le koyebisa biso vision ngo ezali nini. OK. Vision na biso ya association na biso Congo ya Bwanya pe ya Sika eza promouvoir l'éducation sur la solidarité socio-culturelle des Congolais pour la jouissance to bwaki yango
et tokotala sima culture elingi koloba nini na kati ya culture tokomona histoire eza kuna est-ce que bakoko na biso toyebi bango tolobelaka bango donc nyonso wana il faut tozwa connaissance wana kati na culture nde kati identité na biso ezali. Un peuple sans culture aza sans identité et lelo oyo même identité physique matérielle en arrière pour na tout ça la recours na culture na biso na identité na biso eza à peu près vision na biso o na kokoloba na moke bien que pendant que toko vraiment vision yango eza intéressant mingi bon en tout cas question ekoye pa na ndeko na ngai que Merci mingi. Motuna na eza kosenga d'abord tozonga na source. Tant ozolo ba ke to luka to yeba place to kweyaki, il faut yeba place au wuti, po yeba place ni yokoyi. Mon soko bi place au wuti te ndenge ko koyi wapi, to kwene bandi to utaki wapi. Donc eza important que papa ko lobi, tozonga na culture. Tozo benga ngonde bandi musu ba ba. Oh culture na biso c'est makamusu za kitoko. Non, makamyo c'est qui to côté. To bengi un recours na culture, c'est-à-dire o ya mabe eza pe richesse na biso. Pour ko yeba mabe et ko pesa biso mayele, to zonga mabe wana te. Pour to yebi yango. To ko siko o ya malamu, to conserver yango. Si faut to parce un plus na o ya malamu, to kobina yango. Alors, problème na biso za lini. Culture na biso wana est-ce que to yebi yango? Parce que to kwei, to zaki na culture, to zaki na bandeli. Tant que quoi est-ce que tu es la culture la biso bien tu es na makamusu ton culture musu donc place one c'est ce que tu as compris ça c'était mine parce que quoi la biso zaki na raconte il y a ba culture musu alors ba culture musu c'est influencer culture ya biso c'est quoi culture ya biso za place ni papa na régie kuna lancele na biso nini image wana oyo ya nini MP wana ya anglais wana oyo akendeki na Congo po ndenge zoloba wana na nini wana na moni alobi ke tango akendeki na Afrique amoni ke facilement manipulé. Tant que tu manipulé, la culture ya bango, o ya biso to bosali, to boaki. Alors to boaki a mon dernier na ba stratégie ba yaki nango. Soko tali par exemple to benga éducation na enseignement. Mais éducation ezali ni enseignement ezali ni. Éducation ezali auto zo na kati ya mabota. Na famille. Buta boko ko na biso ko mona na bamboka même ti le loso okebe na bamboka mona na poko ba uti misala ba uti bazamba. Parce que la culture la biso musala mutu fa ça. Ton la culture o bofanda nzamba ko sala bino nzamba sia sala. Apesi biso zamba, apesi biso mai, apesi biso bambisi. Siko biso foto ke na zamba koko na ndunda to ke ne balé ko kanga mbisi. Donc na mboka na biso basala ka bongo. Batu ba
bota ndenge tozalelaka ndenge tovivaka ainsi de suite. Alors ba valeur wana nyo surtout tozalaki nango ezalaki na base spirituelle. Ce n'est pas pour rien de que na musika o ezaka comme parenthèse bato mingi bakanisaka lokola bayelaki biso enseignement biso toyebaki science te toyebaki nyonso tozalaki na science tozalaki na makambo nyonso mathématique tout tokolakisa bandeko surtout na conférence oya bakomona que nous avons tous ces valeurs là et puis avec ces valeurs là tozalaki nango tozali capable ya se développer ya résoudre ba problème tozokutana ngo lelo en partant de la base historique na biso ba base culturelle na biso. Alors mon père tangoyé à moins que bateau et ceux qui totiki bango na ba valeur na bango oyo kozala difficile d'où il faut détruire parce que politique mona ya ko détruire. Voilà. Nakasi ozana diloba bakisa wana nalingi na kende kaka na nzela moko na ndenge papa Christian alobi wana na mekana na kotanga na bandi ba balance nini wana totala ba point moko très important balasele na biso de nini wana disu ya mundele wana ya MP wana. ba valeur auto zalaki nango biso tozalaki ba mendiante biso tozalaki ba voleur te biso ba tutoyebaki mabete balobi il faut to kotisela bango ba anti valeur les ba haute morale cela veut dire que ba valeur ba tu o ba kotambola na justice ba tu ba kotambola na amour yango alobi awa il faut ba buka colonne vertébrale na biso colonne vertébrale nango balobi sa spiritualité. Nous brisons et effaçons la colonne vertébrale de cette nation qui est sa spiritualité et son héritage culturel. Awa eza motuya yango to parla qui na combattre le bon combat. Na bitumba soki yo yebi ennemi te ezali pasi pona oko kwa gagner. Mais awa balobi pona ba conquérir, po ba boto la biso mboka, ba boto la biso bozui, ba beta biso bazana makasité, mais il faut ba yana lokuta ba anti-valeur, ba longo la biso, ba koko la biso moralité o balaki nango, spiritualité oyo ba yalaki nango, ba longo la yango. Oyo témoignage eza ya bango moko mindele na parlement, donc eza eloko moko ba ko bango officiellement. Tolanda awa, ba lui par conséquent je propose au Lord Makole à vous proposer ce qu'on a parlement anglais. Je propose que l'on remplace son ancien système éducatif et culturel. Ainsi, quand les Africains penseront que ce qui vient de l'étranger, et en particulier de l'Angleterre, est meilleur que ce en quoi ils croyaient, ils perdront l'estime de soi, leur culture, et ils deviendront ce que nous voulons qu'ils soient, à savoir une véritable nation dominée. Donc, bateau pour la base dominer biso, balobi, il faut babuka spiritualité na biso, babuka héritage culturel na biso, babuka éducation na biso.
il y a une différence papa Christian lobi entre éducation et enseignement. Ce qui va le papa bouka éducation oui ta na famille. Donc il faut toucher les familles, to bouka famille, éducation au bango bazanango, to longola yango, to tia enseignement oyo ya biso. To kozongela na to meka kotala ndenge nini batu oyo bakoki ko témoigner bango baki batu haute valeur morale. Mutu oyo azana haute valeur morale azana chef suprême moko aza kobanga. Po mutu tambola ayibaka te abundaka te aswanaka te bango monde batu haute morale, cela veut dire bazalaki na nzambe, bazalaki kotambola na bonzambe mabe bayebaki yango te. Nakopesa exemple biso toza ba bantu bantu elingi koloba humain moto bon moto singulier bantu muntu soki baza koloba muntu eza kaka kombo te, eza lié na fonctionnement. Nakopesa exemple soki balobi penza za tata te maman ya ndenge nini, cela veut dire ba critère maman alizala nango ba moni yango te, ba critère responsabilité sans sa responsabilité papa ba moni yango te, papa milangwa ko bunda ko yiba, maman munoko gilette soko tali maman nga lati ba maman ndenge nini. C'est la même chose na ba bantu aza mutu oyo aza peuple moko oyo atambolaka déjà na kobanga nzambe, peuple moko oyo aza na bolingo, peuple moko oyo ayebi ko partager ndenge ya koyela na ntango akala muta wita bomi mboloko na ye na zamba aye nango kaboli wana bantu aza peuple moko aza sage, bantu aza peuple moko oyo ayebi ko partager, un homme social. Et tout côté la bizaleli wana nyoso tout bizaleli nyoso tout to koma to mekaki ko komango awa ko totala bantu azali nani, bantu aza moto motema malamu, bantu aza moto akangelaka mutu kanda te ayebi ko limbisa, bantu aza moto atambolaka na pureté. Mais yo monite que à partir ya eloko wana nde selon ba étude na ba mindele nde baye ko découvrir que il faut to kene na bango na façon moko ya bantu baza batu moko babangaka baza batu moko ya nini yango baye ko zwa biso nango. C'est vrai que papa Christian m'a dit ko commenter azwa moi liloba omoni tango wana bango bayaki epana biso biso ke epana bango bayaki epana biso basala observation na bango de basala ki bakuti bango bakutaki. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait que basala o basalaki en comment c'est y a une méthode de diabolisation. Et ko bate répondre à biso to za bolamu d'abord na malamu na biso pa na bango ba diaboliser yango. Ça dit que nyonso tout o ezaki ya bantu na culture ya bantu, bonzambe ya bantu et éducation ya bantu bango bazo benga ngo mabe. Eza mabe donc ba diaboliser yango, c'est diabolique, boété, donc baki na esprit ya ko diaboliser. Soko tali papa na ngai na ba minoko ya biso to lubaka na ba kota na biso ya Congo. Soko na bino pesanga kombo diable na monoko mboka ça passe. Po ezali ba mot importé, ba yeli biso yango, to yebi yango te ba imposer biso yango. Que o eza diabolique. Diabolique la sini ba bangishi yo otiki. Biloko bozaki nango bakoko bazaki nango guta bokoko mundela ye albi ezali mabe botika yango to kopesa bino ya malamu. Mais résistance peut aller papa na bakoko papa na biso ba résistaki, mais bato ba itisaki violence moko ko sakana te soki yo o résister soit bako beta yo to bako boma yo na miso bato po ebangi sabo batikali osomona. Donc ataka monter malamu ozaki mais ba itisaki force ezaki te ka ba facilement ko ba manipuler biso na monter malamu oui tozaki bon moto wala monter malamu za bon moto na biso et fandeli na biso parce que tozaki na culture ya bonzambe. Alors bango ba profiter nango avec lokuta diabolisation na violence. Omoni bato musu pe bandimaki yango te mais violence wana leki makasi papa bakoko ende bangle babaka agive up amitiki mais na motema na ye andimi yango te. Donc ezaki procédure moko
ndenge to lobaka ah ndenge ni bakoko kasi batika ki bon, ce n'était pas facilement batika ki bon, ils ont résisté. Nalingi papa nalingi nakende toujours dans ce sens là Bah, parce que ça, c'est un papa. point moko est très important parce que tant bakoloba moralité eza bobiso donc problème na bango il fallait ba longola bobiso wana ndenge na lobi ya ki bantu awa bantu aza peuple moko honnête mais lelo tala malhonnêteté nini pona nini bango ndemu bakotisi yango bantu aza mutu moko aza spirituel mais tala lelo spiritualité ndenge ebebi na mboka na biso bantu aza mutu moko aza persévérant donc bango il fallait pas détruire ba valeur oyo nyonso tout donc balobi soki toyena bango na masasi tokokoka te parce que na ndenge nalandaki video na yo moko namonaki otie video moko mwana bapesi ye bapupe mibale oyo ya mundele no ya mutu mwindo alors na bapupe wana mibale batuni mwana olingi wapi alakisi oyo ya pembe batuni ye oyo ya mabe eza wapi oyo ya mwindo siko batuni abi yo kokani na wapi alobi ya kokani na mwindo omoni te tactique nini oyo bayaki nango po tokoma ntina niveau wana mais yango wana place na lobi to tarde mwa moke yango wana le bakoloba ko détruire éducation donc ko détruire famille ko détruire haute moralité bacha immoralité kati na biso yango omoni il fallait tokoloba awa notre combat est spirituel culture na biso o ba détruire éducation o ba détruire vandaka wapi papa na Jean-Marie evandaka na makanisi yango moni même bana na biso ya mike wana na age ya muke akopona ne poupée ya mundele alobi yango wana nde kitoko oya mwindu yango wana nde mabe donc na age déjà muke okomona place mi tokoloba combattre le bon combat bitumba na biso ezali kati na makanisi nde beba ngai na yo tokoli ndenge nini mundele yende dire no mundele mwana Maria voilà mwana Maria mopaya bomake tokote Lusaku tika ye okozwa ye Lusaku immoralité o batia kati na biso oyo nyonso tokomona lelo na Congo oyo eza kaka récolte ya oyo bango batia kati na mitu na biso nalingaki na meka soki bakobwakela biso batala totala définition ya culture soki lingolo banini totala na culture na biso biloko nini oyo bango balongolaki et puis biloko nini oyo biso il faut tozongela le tozoloba tosala recours na kosenga soki biloko nini loba de façon que kuna bazo batiela biso totala nanu définition ya culture soki lingolo bani mingi l'air toloba culture ce papa humblement na koloba so na tuna 50 personnes définition ya culture ezaka na misatu mutu baloba nanga bapesa pesa vraie définition donc mundele abombe na biso yango comme biso pe gens et elle correspond à une fixatrice d'identité, un repère de valeur relié à une histoire insérée dans un pays. Son implication est la fusion et la stabilité dans une société. Elingi kolobani. Donc c'est la image papa. Elingi kolobani. Culture oyo ndenge totangi awa ezana ba valeur, ezana ba principe, ezana ba coutume, ezana ba tradition, ezana ba croyance, ezana ba science to kotala ba science nini otozana en mathématiques, géométrie, makambo ebele za kuna économie.
ba science boyebi nyonso to biso tozalaki nango eza na ba sentiment culture musala nango ko sangisa batu omona uta mutu oyo aza muyombe eloko nini etindi yo oloba mutu wa muyombe ope kuna muyombe otani ne lobeli na ye ne lateli ne tamboli na ye oh mais bato oyo baza fusionné baza eloko moko culture eyaka na stabilité sikoyo bapoint wana nyonso tu bavaleur wana mindele balongo lero balobi to briser colonne vertébrale na bango do tolongola bavaleur balaki nango tolongola baprincipe balaki nango tolongola bacoutume balaki nango tolongola batradition balaki nango tolongola bacroyance balaki nango tolongola bascience balaki nango tolongola basentiment balaki nango tolongola unité balaki nango tolongola fusion balaki nango tolongola stabilité bazalaki nango biloko wana nyonso ekosala culture lero balongoli bino yango boza susu mutu te ya lokola komi lokola monstre mutu azotambola sa mutu parce que culture evandaka nde na mutu tokotala ngo na bavideo awa culture evandaka na mutu donc balongoli biso nyonso tu sikole tokolo bacombattre le bon combat ennemi na biso ya liboso eza nanu kabila te ennemi na biso ya liboso eza nanu occidentaux te ennemi na biso ya liboso eza makanisi oya mabe eza kati na biso parce que na place wana vraiment to sepeli d'abord ndenge bandeko bazolanda biso soki même bokoki kokoma mais na s'excuser mingi parce que toza na mwa problème na régie ok tant mususu son eza kokima merci na ndeko na biso Claude Tshisekedi na ndenge ozolanda biso na ndeko na biso Lick Ewing nande kuna mama na biso Élysée Tobandi na Alain Bongo merci na ndenge boza kolanda biso papa na ngai soki totali bien c'est-à-dire que biso totikala vide vraiment nakoko yebisa yo papa exemple yo pesa kita kotalaki vidéo référé la vidéo talaki ya elenge muke aza kokona couper eza eloko moko ya konéglige te. Il faut voir à quel niveau va détruire biso. C'est-à-dire va botoli bo moto bo biso culture jusqu'à ce que biso to komi yina to komi ko se ignorer komi bosana. Et l'engé moké wana salaki eza même biso mikolo ti le loto koli na yango au komi puisque tant bon baye tout ce que to yekola ki na éducation o batata bakoko ba yebisa biso tout autant to fa tout autour ya moto ba bito bua kanyo so wana ezali mabe. Donc ils ont tout bafoué. Jusqu'à ce que Kolobana biso que même l'opposition yanga na yo ezali diabolique. Yango moni elenge moke na âge wana azo pour la poupée ya pembe abi ya munde za papa omoni likambo yo lobi wana parce que namonaki mama moko indienne abukana makolo aza handicapé azo tamba na roulobo alobi ke omoni ndenge nga nakomaki na niveau moko ke mobali nanga azoya pembe nanga na yebisi mobali no kende sala vie na yo abi ennemi ya mutu ye mo ezali ye moko d'abord il faut ye oye bakomi linga yo moko yango eloko oyo nazomona ozoloba ke c'est-à-dire biso ba longola biso ba yeli biso enseignement o esali ke tomi yinaka biso moko donc facilité bango tango yo komi na yo moko munguna kwa chela yo nyoso linga komi facile o nyoso ya kopesa yo linga parce que o ya yo moko so biyini o miyini na nposo na yo kino lelo to somona mama na biso ba ndeko na biso basi ba miyini suki na bango bakoma kaka kolata mesh o ya ye wana balobi ya bomoinde za mabe e kontina magiyele na biso na makanisa biso to komi komi na biso moko yo moto botami na suki naturel moboyi yango binalata oyo basali na bisala sa papa tozaki mwindo komopakola mbi okoma lokola mondele nakoki na kotuna na place wana parce que toza na problème ke spiritualité na physique oyo toza nango est-ce que ezotambola ndenge moko te mpona temps oyo papa apointe likambo moko ke basi bakomi kolata basuki mosusu oyini suki oyo ya yo moko est-ce que eza kodétruire spiritualité ya motu te yango wana tolobi awa na kati na culture eza na spiritualité na kati na culture eza na science na kati na culture eza na ba valeur na kati na culture eza na ba principe na kati na culture eza biloko wana nyonso tout soko ba longoli yo bo moto eza lisusu te na spiritualité pe eza lisusu te mais tokozwa tant tokoka ko développer spiritualité mais na lingi na kende toujours dans ce sens là pesanga moi tango na pesi yo ta papa na pesa moi tango tango balobi
ma collé azokolo baba briser colonne vertébrale na biso ningo loba nini. Briser et effacer la colonne vertébrale d'un peuple veut dire détruire le système mental humain qui est l'effacement de la mémoire de tout un peuple. Briser et effacer la colonne vertébrale d'un peuple sont des armes destructrices beaucoup plus efficaces qu'une bombe nucléaire. Briser et effacer la colonne vertébrale d'un peuple est le fait de prendre le contrôle et de définir la direction de ce peuple. Donc, direction, au moins même, ba konzi na biso, ba kwa ga osenga bo konzi place ni. Awa. Pona nini, ba ngo makalisira ba briser colonne vertébrale, pona ba komisa biso d'esclaves. Ce qui to meki ko tala, nege to bito za socio-culturel, na définir na social. L'idée solidarité sociale est un principe d'organisation pour le progrès de toute association qui a dans son objectif de faire prévaloir le bien général, donc le mieux-être de chaque individu dans une société primant sur les intérêts égoïstes et tout autre. Mabe ezali awa balobi awa l'idée solidarité sociale est un principe d'organisation biso tozala des organisations sans image. Ndenge nini eza na Congo. Donc le mieux-être de chaque individu, est-ce que le mieux-être eza na Congo ezate? Mais awa primant sur les intérêts égoïstes. Culture na biso ezalaki ko primer sur les égoïsmes, sur l'égoïsme. Ezalaki te. Mais on va tcheli biso ekoti égoïsme ekoti. Pona nini balongoli solidarité auto zalaki nango. Et comme il est là chacun pour soi, Dieu pour tous. Or na bomoto na biso ezalaki nengwaraki. Donc nous surtout auto comme on a balongola mona mutu na biso. Yango to koloba un problème spirituel nécessite aussi une solution spirituelle. Oui. Mais yozo beta masasi na physique. Okoboma mutu wana mais le problème est spirituel. Donc yango wana tokoki kolongwa na pasi wana te. Yango tokolongwa na pasi wana. Parce que toza na target oyo toza ko pointer te. Yamabe. Oza on dirait que omoni na kolandelo muke place wana papa na ngai papa Koko. Il y a ba parti politique mosusu bazo le baké. Yo soki ozo bundisa nini régime eza na Congo. Luka na yo na moyen na yo. C'est-à-dire baza unité mutu na mutu abundisa na ndenge na ye eza eloko moko oyo yo zolobela c'est-à-dire toza na target obiso toza kolanda te toza kotambola on dirait batu baza na mokonzi te okomi oza soda omoni kaka nzinzi obeti elisasi oyebi te ke ozoluka nde mutu po détruire yango eloko oyo yo nakanisi ozo pointe yango papa tikala loba no problème ya Congo ya biso ba Congolais problème eza na Congo eza nini eza problème na biso ba Congolais eza nini bizaleli mabe kati na mutu na biso yango ememi bizali ya mabe kati na misala na biso soki Congo eza boye o nyonso ezoleka kuna tala yaka bizaleli ya mabe papa bizali ya mabe wane uti wapi na yango wana tokozonga kaka il faut pas briser colonne vertébrale na biso ba tia biso makamususu parce que na bokoko na biso le tolo ba retour en arrière pour faire recours à notre culture à notre vraie identité eza bizaleli ya mabe oyo ba yalaki ba mindele ba tie biso culture na biso ba longoli unité to alaki nango ba tie division tokotala plus tokokende tokotala ndenge nini batiaki ba division ndenge nini bayaki ba changer biso ba combo ndenge nini bayaki ba bobi spiritualité na biso ndenge nini mabe o nyoso tu bango ba osala donc bizaleli mabe kati na mitu na biso ba congolais yango mote mimisala ya mabe eloko nini sikoyo il faut to sala eza simple bien que ça question na ngawa il faut bizaleli ya malamu pona mboka na biso kende liboso
donc bizaleli ya malamu evanda kati na mutu na biso tokotala tokosenga soki bakokotiela biso nakosenga na yo soki bakokotiela biso les 1000 proverbes mongo totala bizaleli nini oyo bakoko na biso bazalaki na yango. Oh, le fait que éducation na biso to perdre nango to tie enseignement kati na mutu na biso, il faut siko tozwa temps to banda ko yekola ba valeur yango balongola ki biso ya kinini, spiritualité yango ya la kinini tozongisi, ba principe yango ya la kinini tozongisi nyonso tu na mutu. Mais tant que oche mota moyona moto bokabolia Lusako. Njami nende konayo. Lusako. Tobandela njami. Lusako. Bande ko bako linga yo eko bong. Lusako. Mwasi mayele ka mubali azal. Lusako. Bongisa kukabule loko yebaki kukabulate. Lusako. Ndako nkakaka kami ya mubali. Lusako. Papa, to bandela wapi? Bon, avant de commencer na makambu ya ba fond wali komi gérance à gouvernement, tozo zonga nanu la personne na foyer. Hein? Au moni exemple papa pesi wana to bana ntisalelo ya biso tizaki nango. Na tango ya bokoko, tango zo kufana tutu ya papa ba kufana tutu ya moto. To yebaki ko kamanda na clété. Ouais. Hein? Banda ko biso na bafungola te. Ntabajo kakanjubete. Lusako. Koba kadisi njete. Lusako. Mota ko pesa yo eloko mkia ko linga yo. Lusako. Loboke ko bika nandeko. Lusako. Kolobeza kananda ko vandite. Lusako. Pamba na elela. 60% des forêts denses d'Afrique Kitoko na centrale. sal. Valeurs to zaki nango. Ce sont nos valeurs. Auto perdre. Parce que les lois yo siko yo kene na mboka yo kanga porte na yo anda kote soki okuta ba biloko yo tikangi ndenge zalaki. Alors ce que tout les ali siko yo bizale luana et yende nini. Et là on est sali transition ya bizale luana. Et zali enseignement parce qu'enseignement est promis éducation autre chose na famille. Autre chose na famille ça tout autour ya moto. Université na biso ya mwana parce que très souvent bah il biso éducation bah il biso mais il croit que l'université ça bah immeuble les universités immeuble les enseignements aux côté la Merci mama na biso nzumba fioti ndenge o tindeli biso mbote to ndimi mbote na yo papa makanisi nyonso oyo d'abord parce que tozo courir après le temps makanisi nyonso oyo nano ebandeli wapi bozweli yango ndenge ni papa eza motuna moko malamu mais so na lobina ya nolango sikoyo ekozala mwa pasi ekobenda biso mwa temps yango nalingi nanu nazonga na motuna moko otuni awa napesaki ya nongo na vision tolobi vision na biso ezali promouvoir l'éducation sur la solidarité socio-culturelle des Congolais pour la jouissance, la défense et la protection de ces patrimoines afin de bâtir premièrement la diaspora civique basée sur le civisme de la solidarité socio-culturelle congolaise avec un leadership visionnaire et responsable. Et l'ini kolobani, l'air ba BBC éducation, do ba BBC famille, ba BBC katina libota na yo. Nako tuna yo, mena lingi te opesa ngayano. Soki na tuni onde na otuna mama papa zoli raolanda, est-ce que moi na yo ayebi ke yo za mutete la na province ya nini ya district nini ya ni ayebi te. Est-ce que moi na nga ayebi ki Mbuza, ayebi ki Ntomba, ayebi te. En tout cas rare. Voilà. Nyoso tu wana ba brisana nu famille. Donc ba famille place biso tozali. To banana ko bongisa bandako. Yango biso toza ko benga batu na conférence absolue boso to salaki ezali poto bandako yekola. Mo mayele muke oyo ngara za nango na pesi. Ndeko moko alobi nanga yo komi professeur. On komi côté ya batu ba congolais balinga ba makamba boete. Ngalobi oui na komi professeur mais ndeko tika na yebisa. Tellement situation est komi catastrophique na mboka na biso. Oya vandi na mayele ne na ndako aza complice ya mabe.
Il faut to bima biso il faut to comme un professeur muke oyo yebi opesinga nga muke na yebi na pesio papa Christian muke yebi apesinga nga c'est alors que toko tonga Congo ya boanya pe ya sika c'est alors que toko zongi sa ba valeur nyoso tu oyo wana eza ko diviser biso muto alingo mata Congo la zo benga amoni muninga zo mata ya zo benga ko critiquer mabe eleki kati na biso toko luka toko yeba te place nini mabe wana donc toko bandana banda kuna biso il faut to bandana nous le respect et la considération parce que tant on a monia wa olobaki cause na conséquence cause ya mabe oyo ekoti na kati na biso est-ce que pour to résoudre cause wana et to zwa po siko to vivre na conséquence ndenge na remarquaki tozo vivre na conséquence yango wana créer bazua wana babiloko wana alors pour to briser makambo wana au monité et place yo pointaki que cause est-ce que cause nango ezali nini papa motura ya malamu papa qui ça continuer lelo oyo tozo bunda contre ba conséquences oui totiki cause parce que nalanda ki yo très bien na vidéo na OK totiki cause Kabila zo boma Kagame zo sala boy oya yibi mbongo c'est bien to combattre ngo mais eza na cause nango mito abatu ebeba otuninga motura mo parce que régi par le bina biso kuna soki makambo eta wapi ne soki to bandi awa ta ezate omoni problème to lingi bande ko bako koyeba problème na biso eza na mutu tange to ko beta masasi here is a cible na biso eza poison o batia biso kati na mutu soka tie o poison yo ko luka ete pona apesa antidote o mutu na tie o poison pona boma yo mutu a tie o poison ko landa ye lisusu te a ennemi na ote boko solola mais yo luka ndo longola poison eza kati na yo mais biso to lingi ko longola poison eza kati na makanisi na biso te piège oyo boumbu oyo bakanga biso kati na mutu tolingi kolanda yango te toza ko focaliser na problème bitumba na biso na ba conséquences tokolonga ka mukolo moko te na bandi neko azana eloko ko bakisa na nini vraiment papa na ngai po o bakisa po toza lisusu na temps vraiment molaité alors na cause wana remède nango ezali nini omoni cause wana te zoka koloba tozokanisa ke cause yango esuki parce que bazo continuer toujours ko contrôler biso parce que tosi to perdre autre na mona mutu alors un des éléments ba moi je mais un des éléments il faut to comme un esprit analytique tolobaka recours à l'authenticité il faut to ça appelle recours na ba culture ya papaya pour nyonso bazo yela biso pesa malamu te soka ka bango ba pesi to bi les enseignements to avaler yango mais est-ce que ça bien pour na biso lelo to ko pakola ndenge papa lobi baba mafuta to ko mambi to buza le poso est-ce que ça bien pour na biso lelo to ko lata ba suki ya bilata est-ce que ça bien pour na biso lobi ba koloba yo tata boti mwana mobali ya bala ndeko na mobali est-ce que ça bien pour na biso il faut to banda siko ko analyser libala ya bambwa ba sala recours pe na o ya bango ba so ya biso ezati kaka recours na o ya biso mais ya bango pe to sa recours to so ya malamu ya bango mais ya mabe to so te. Mais pour le moment, on continue à prendre tout ce qui est de l'extérieur, tu vas valer nous parce que comme si c'est bien. Non. Papa, namoni idée moko malamu oyo bobimisi. Mais pourquoi cadrer en ndenge nini na niveau to komi nango ke ko bandali nzaka tisuki. Toza na place te. Ndenge nini parce que soki to sali yango te. To tikala kaka na passion. Alors na association bino bobimisi pourquoi cadrer en ndenge nini pour to ko kavema ko zongisa batu pour batu balongwa na idée que tozo bundisa conséquence. Voilà. Papa na opesa na message moko ya espoir. Ndenge na lubaka soki nzambe apesa biso ba congolais bozwi nyoso tout to mona ka kuna ba cuivre ba diamant ba coltan nyoso tout wana pesa biso. C'est parce que toza batamaye. Papa mon côté a petit que la ta moi dans oh ici la kate oh lelo batu bako convoiter biso. Cela veut dire que toza batamaye to se ressaisir to ko comprendre
On a to jouir na bozuana richesse liboso ezana mutu ya bato. Yango tozo sala ba conférence, yango tozo sala ba débat, bande ko boya to sangana. Mayele oyo ya na moyaka, soki ba longola ki biso ba valeur. To banda ko koma buku ndenge papa na biso Lumumba alobaki. L'histoire du Congo sera écrite par les Congolais. L'histoire de l'Afrique est koma mais pas africain. To banda ko koma histoire na biso mingi to kanisa kaka le papa na biso Lumumba zolo ba to koma histoire ezaka na buku ndenge to koma bo. To koma na buku pona evanda kati na mituna biso. Donc histoire ya Congo il faut to bana ko na mutu na biso. Le papa na biso Lumumba zolo ba biso moko to koma histoire na biso. Cela veut dire que ba longola biso tout ba longola yango ba tiaki bobango. Yango wana komona ta mususu yozo bengama Jean-Marie. Est-ce que mindele nsimba ba nsimba bazali awa? Balandu bazali awa. Pona nini biso kaka tozwa oyo ya bango. Ngai kutu kombo na ngai ya koko CO mais na longoli yango CO komi KO. Po na lingi lisusu te il faut to banda kolongola o nyoso tu ya mabe bango batia biso yango wana ndem tezo tia biso tozala boumbu na bango donc tozo benga bandeko boya ko rejoindre biso na Congo ya bwanya pe ya sika bato ba kotonga Congo ya sika eza bato ya bwanya ezali mayele ba valeur oyo ba koko na biso ba ko témoigner awa les hautes valeurs yango wana nde toluka o nyoso bango balongolaki tozongisa yango ekosala biso tokoma na bomoko po culture musala nango kosangisaka bomoko soki tokoma na bomoko organisation discipline ekokota lelo soki totele totondisi stade ya Wembley bato bakoya koluka biso parce que bango mutu bazala bokonzi na biso mais tozo pesete. Tant que tu vas peser, tu vas mettre ta massage par-ci par-là, bango pe bango mona ke batoyo baza ko se respecter. Muto aza ko se respecter, bango na politique na bango ba ko respecter pe bisote. Yango mona ba politicien na biso ba oya ko senga ko konzi koto. Baza be esclave, toza be esclave. Bango nde il faut to ndima ke toza be esclave. To lingango lisusu te. Esclavagisme wana ezakati na mutu, yango to ko ba problème na biso eza spirituel et qu'on nécessité pe réponse moko spirituelle. Mais to ko beta na biso masasi ndenge to ko beta wana, mais to za la focaliser na oyo e bebisi biso eza poison oyo bacheli biso moko to ko luka poison wana to meka kolongola mo donc andeko boya bobenga numéro ya papa na biso Jean-Marie eza wana boya tozana réunion le 30 juin mukolo indépendance to kotalisa indépendance oyo papa na biso Lumumba lobaki eza indépendance spirituelle. Indépendance au papa na biso Kasavu ba kufelaki eza indépendance spirituelle. Indépendance au essentiel qui devait orienter la politique du Congo. Cet élément, c'est l'accès. Mobutu aza patrimoine na biso. Oya mabe na malamu ya Mobutu eza patrimoine na biso. Oya mabe ndenge ndeko alobi awa eza pona to sala so mabe wana te epesa biso wa leso. Oya malamu ya Mobutu to sala yango. Soki pe to ko sala ko leka to sala. Baza ba patrimoine na biso. Solution biso to ko inventer bango to ko inventer mote solution basi ba inventer ngo. Papa na biso boka ayemba na hymne national. Ce qui est na YouTube, te parle sur la vérité sur notre hymne national. Au moment où l'hymne national, on a un futur. Nous bâtirons. Et ça, la futur. Donc, on va bisoter. Bano bakoya, bana ya bilaka, o papa simo ki bango lobaki, bango wanande, bakotonga Congo ya sika. Papa, solution bisoto ko inventer moté. Solution ezana mona sima ndako. Tozonga kaka sima, tozwa yango, to bana kosala ndenge ba papa na biso bazaki, to kozala uni, to koma ko peser. Voilà. Ekopela wa to so doubler déjà ba erreur to bongisaki na éviter papa moi lilobani ya suko koki kozala nango po o kata biso da pesio ata moi 1 minute kaka liloba suko ezaka kokola papa ko kwasa lobinyoso soki to yebi culture na biso to landi maloba papa na biso balobaki solution ezali même na ba problème politique économique papa Simoki Mbangu a utilisé mathématiques
mingi baye bango te parce que totanga kama kama na biso te toyebi pe histoire na biso te mais na kati ya ba enseignement ba recherche papa ki mbango appelle ça solution politique économique ya développement ya Congo tozo bunda bunda lelo solution ezali donc tango za muke mais avec ba conférence to banda ko bimisango malembe batu ba mona ba yeba ke papa ba tikela solution ezali voilà bandeko ba papa il faut tozonga sima vraiment ko excusez biso mingi po na moi problème tozaki nango na son OK batu mingi baza dessus po nango mais toza le 30 toza na réunion oyo bandeko ya conférence et association socio-culturelle Congo ya Bwanya pe ya Sika soki bolingi ko benga bokoki ko benga na numéro ya téléphone oyo 075 34 19 21 91 075 34 19 21 91 ou bien 079 50 77 27 34 ou bien 074 48 15 59 73 ou alors dernier numéro est à 074 04 76 11 73. Donc bandeko pardon? OK. Voilà. Na biso nyonso toko ekozala juste na même place na Goa Community Center, Keston Road, Tottenham, N17 6PW. Nakanisi biso nyonso boye bato bayaki liboso babungi sous place angote Goa ezalaka précisément ezalaka côté ni wana Philippe Lene na parc moko ezalaka wana nini sala na kata parc place oyo to lilaka bibembe mingi na biso ba congolais to zalaka mingi tozonga lisu pour na to pesa beaucoup plus de précision voilà bandeko boya tellement ebele merci na bandeko nyonso balanda ki biso me ta eza muke na ndenge makambo ezali photo kota vraiment en profondeur parce que to yeba il faut komeka obimisela na biso ke ezalaki ndenge nini bakoko na biso bazalaki et puis to komindeni po ba détruire biso complètement ko bandali nzaka tina suki alors po to zonga na place wana système ya sikwe se komika ba université ba collège ba nini kuna nde obokozwa ba éducation wana ce qui ezali kaka ndenge tozolo baboye quelque batuka nde bazoyoka est-ce que bakoya po ba apprendre ango ou bien bako se donner uliatika mbongo na ye kosala akoki koya po azwa temps ya koyeba ke spiritualité na ye eza ya kopola alors avec ba enseignement oyo nde bozolinga bozongisa biso na place wana ndenge nga na concret na ebité soki na lobi bien ou bien na lobi mabe o lobi bien mais o lobi bien oyo tozo sala o wala yango wa université lobi wana ba conférence débat wana yango wa université voilà omoni biso toyebi kolekate yo poza na ndambu na yo ngape na za na ndambu na nga yango na biso nyonso foto koma ba professeur mais tellement que mundele abebisa biso makanisi bango ba okanisa nini bango ba kobongisa Congo wana za makanisa mundele ondimi bo umbu wana mais na ndimi te tango la situation est tellement grave oya koya taza ko se faire ennemi ya ba congolais ennemi ya ye moko d'abord ennemi ya ye moko pe na ennemi ya ba congolais na avancement ya mboka na biso plateforme o na ngana loba iloko mwa mutuya tozalaki na bata IDPS balaki wana bata ami ya Félix balaki wana batu ya ensemble balaki wana batu ya Georges Alula balaki wana ba congolais bazalaki wana donc tozo sangisa batu nyoso tu place o batu na papa na biso ngwana na bata IDPS wakuta na te mais to okuta na place wana ya tosolo na tina na culture batu pe baza kozwa bakende nango na ba parti politique na bango balo batala o toyoki kuna bitumba to kokunda en réalité tozo beta masasi dans le vide tala bitumba il faut te focaliser bien que to ko beta masasi wana mais problème eza mituna biso ebeba toza empoisonné biso nde to luka antidote pona to longola mais que, pardon pour tant c'est que question na nga ya suka papa
Ce qui ezali ke bakoko na biso bato bapesa biso punition wana toko résoudre yango ndeni parce que to bwakisa bango yo nazwa par exemple ndeko na ngai yo tata no aboti yo sikoyo ozwi tata na yo okei na epa na voisin o proclamer yo bi yonde tata nanga est-ce que tata no za na business yango wana na lobi na lobaki ezate punition yango wana na lobaki na yo toza komila kela mabe po tozo salela ba papa na biso ba lobi te problème na biso eza ko ba ndenge ba repentance kuni na tambola ki mabe na tiki nzela oyo na lo nzela oyo yango ne na lobi na yo kombo na ngala ki koko to ko mango na co yango na komi lelo ko biso nyonso foto ko mabe eza place nini kolongwa kati na mabe parce que to yebi biso nyonso place mabe ezali. En tout cas merci badeko na ngai mais ngai na pesa bino moi eza na monopole ya baloba te mais ngai na yebisa mwasi na ngai tiaka suki o ya ni te na mutu mais oyebi ngana lingaki yo loba boy lingomba o ngana koti yango ngana lingaki yo loba parce que yo siko ozozela to sala nini il faut siko yo molo ngana yo kibo na koti lingombo bande ko ya to kota to sanga mais na yo keloko wana te est ce que na koti lingomba oyo bande ko na ngai parce que dazalaka déjà ingeta ngai dazalaka déjà ingeta ozo soki na bengi bino omoni ba chaîne ebele na yebi maloba bako benga yo te na eloko mais naza na mwa makambo mosusu na koki ko bakisa na kati oyo na lingai kaka na yoka makanisi ozomona alors eza eloko na bengisi bino po ngai moko na mona bino na yoka bino na yeba vraiment soki toza na nzela wana vraiment bandeko na sepeli mingi ndenge na merci papa na ndenge bondimi invitation na nga papa Richard papa Christian papa Coco merci na ndenge bondima ki invitation na nga vraiment tozali awa tanyo so bokolinga boki koya awa toza na combat moko spirituel yango moni na sala chaîne oyo na lingi ko kende na combat désordre te lokwa na moni vraiment que na koti na kati nango tokende liboso. Merci l'invitation na yo to sepeli mingi. Voilà bandeko nakanisi to suki na bino lelo na poko ya lelo ndenge wana nde to kutai na bino mercredi prochain na Tobandi Politics. Bye bye. Merci beaucoup papa. C'est un attaque.